Bana Emoro, les grands boss. Les boss Didier Omolo, Missa, Piponk. C'est comme un Cambozo, Van, c'est comme un Cambozo Salem. La boss Anité, Mariana. Moi, c'est mon taille, moi, c'est mon mouille. Les gars, tu le baran, mon bal, il y a Pemo, Wabi. Un débat pour l'eau. Hein? On a un Bino, un serviteur, Jérémy Kala. Autrement dit, tout le monde. Donc, la peste, c'est un mot, c'est un gaï. C'est pas mon poto à solo à Tongo. Badouka la grand frère propre du sous Tchérika la famille Kala. Mon poto, dans le monde entier, quand on est tout bête à non les solo. Les solo, nous, tout bête, la vie, nous, les lots. Les solo, les outils musica, nous avons même fait les solo. On fait des bambous et des sikazali. Nous avons un cadre. Nanga makamu Nathalie Kazia maman tia mwini biso na biso eza simple mais bon pour na posa na no ko s'abonner vraiment na 4 mois bo s'abonner pour tant bo s'abonner et permettre que tout comprendre que musala est installé quand des mots les boss alobaka ngana bino nkambe moko petit na ngakati wa zara mais la mutuna ye mais la vie na ye Enoch le grand prophète Enoch na pesi ba moto bisiko zali na bosani te la ra yo ndi makam bana poto biso na biso eza boye eza biso la tontine moko 36 ans comme ça ma kombo te po la ra ndi makam za tontine so moko 36 ans quand des ans ka ta kishaka tontine so ba mbomo na ye mais bande on a maso to vu photo tontine na to chili bino na si mi bale photo mo la za kitoko wapi kantina na za kitoko ana taille moko boye ndeka nanga kati pali pour handicap la merveille le baga est-ce que oh na ekokani te yango ya moko bomo na ke pasi ils ont fait kitoko muteteni isipiango omo apena mobali moko za ki boga mais likola kozanga oyo mande ko gomi makasi oko kate susu kitoko yo zeni au moins la tantine moi ça va bien ça va kitoko mais quand pour le sanga au moins la tantine baby la taille est au moins en insulté tantine a vu ça 36 ans tout bête à solo à ça tantine moi on a descendu ba mapa na ye ça va mapa et azara un système en côté na ba porte qui va mapa ba futa lobby ba futa mais tantine a biso na vie na ye privé azali na mo chéri na ye kambe zalaka chéri na aza maître avocat mais vous comprenez que biso na RDC tant ba bengi mutu maître avocat déjà moi si ba ko ba tekini ba tunaka ba identité to ka ba biso ka ke mutu aza maître avocat ba no rejoindre nini ba maître la ba mettre ba makolo salaire ba na raté ba copie za la résulté et na si ba pasi wana tantina ndima ka maître avocat parce que beka ke a mutu yo aza quand même na diplôme un jour il faut sourire et quand il a vu ça 36 ans dans les cas pour dire ça va m'appeler je me suis accordé dans le point où moi mais ça fait que ça va m'appeler bazala été tout un jeune garçon il y a famille voilà et ces jeunes garçons le garçon va lui avoir d'aller quand à 25 ans la table quand il on a 36 ans le garçon va lui 25 ans à sa fils unique il y a libo ça va le gars moi moyen zalaki talika ka kitoko tantina bi malgré ça mukolo mais beauté on a taille on est makamu hein tant to bete sur la taille de moni maman mutulanga kati bisiko zali malgré polémique mais obaki na bwa ko était lo tennis kaziama peso ba mutu tele bisiko zali na bosalité petite terre à kati Fortuna Delia moi ça mayele moi ça kitoko petite terre à kati biso ko tente Falon Delia, Doudou Delia, Abidjan Delia, on a des familles en Aïe. Quand vous oubliez ma maman chérie, Tina, hein? Maman Tina, maman Jérémy, bébé Nangaï, Ariana Kara, hein? La fille de son père, la carte au Mouro, Tivinde Makamou.
ndeko na biso mobali atie ndeko na biso mwasi likolo abizabi nga mokolo boye abitanti na leli yo mabe po tai na yo nde naokoka te oza mwasi kitoko tanti mpe atali par rapport andimi na ye mpe lisolo bref bakoma na bango kokutana bakoma na bango kosala coffre bakoma na bango bato makambo entre ta mpe tontine na maître avocat talaka nde eza maître avocat kutayaki mpa batantine balambi mofufu batiele ya dame ka nde ezalaka mais petit na biso kote oyo akoma mpenza kosponsorize so bakutani na tontine ya sorti tokomona pena mwa $10 mwa $20 yabi te nalingi lipapa ote change mwa lipapa soit mwa déodorant soit mwa plante moke tantine akomi koapparaître maître avocat mpe akomosala mwa bazuwa ka nde ezalaka mais yo te eza naoka bacope na nga nde nasalaka koto mpe ndeko na so mobali na famille baosali makambo asala nini akende koto basali mo bolingo ya 2 mois 3 mois ka nde ezalaka tanto jour osala mokambo ye bandeko na nga lisolo eza pasi ase retrouve kakomi na zemi ntango ase retrouve kakomi na zemi abi nde ezalaka kaka po babi bamama nde bayebaka bakolo bana bamama nde bayebaka bapapa bamama nde bayebaka bato bataka bango likilo tobengaka zemi ndeko na biso ya mwasi abi bon nake koluka mokolo zemi soki nanga mokolo zemi nani mokolo zemi nani place makambo ebani nde yango wana oyebike ndeko na biso akenda oluka ndeko na biso ya 25 afandisa bino mpo tosolo nini ono nde naza boye naa na retard ya 1 mois quoi retard ya 1 mois mais ata yo moko vraiment naboyi te nandimi na nga ke ozano na zemi talaka yo 36 ans nga 25 même si nakobeta lisolo na ndako omoni teke nakokoma liboma asali moninga na age na nga nde naza bono na botaki donc zemi oyo nakobatela yango mpenza quelque soit mokili ekoloba donc nabiso mbala di ok ça va mais mpo na nga vraiment esimba te po baparent baolinga te et pour ton information nga mponi aza boye mpo wana ke na nga poto po makambo na nga poto po na suka ya solo ok lokola yo lobi bongo forme te nga mona ozwa charge bilanso mobali azwi quelque chose azalaki nango aremettre na kontina sa nzambe mpe lokwa azalaka malamu kaka na même semaine wana mobali na ye nde kaka banda okeba makambo na ye atike maître avocat kota asala basala boye akobeta likolo kuna société moko ya monene na mboko tokotanga kombo te banome ye babengaka bango soki je sais pas quoi kombo yango ekiminga mais akomi quand même na place moko ya bien ekomo permettre ke amona mona moke esuki wana te bamatisi ye lisusu promotion bayebise non po tologe ozwa ndako kokomona motu donc maître avocat mpena makambo ye etanti na bi les opportunités bien asala nini nakeka kosumbela mobali na ngai oyo sodekomiso elenge wapi le prophète trésor kala le prophète na mama beti mawete le grand modéliste mapeshe bamboto bandeko na ngai mama kepa mettre avocat ntango kaka aza koannonce ke papa naa na zemi mais fe bomonda maître avocat nde asotaki abi tikoloba boye oza na zemi mais eza bien mpo na nga donc nde esali boye seke tosala makambo ya libala mbala moko ndeko na nga makambo ya libala esalamaka te esaleli ntango makambo ya libala esalama ndeko na biso mpe 25 koto ye akende poto bandeko na nga batikali koto vie ekomi bien mama na biso zemi ekomaka 9 mois te ekomi 9 mois ake kobota bana poto bana Ombolo TV mama mpe aboti mapasi mwana mobali na ya mwana maître avocat na elengi wana amonaki aboti bana mibale mbala moko asombela mama na biso motuka lokwaka donc vie ya tontine dans sa beauté oyo tobanda kobeta lisolo ya pauvreté beauté bini bandeko na nga pena aza na bapoto nyonso mbe nalakisa bino kozala na mbongo ya bien kozala bamoyen eza bien nayebi bino mama akoma na beauté moko kozwa ide te ndeko na biso mpe na poto kuna bagarda bacontact na mama na tantine na biso ya 36 ans mwasi oyo mode ezalaka mwa bapele bafacebook bawhatsapp des choses comme ça bandeko na biso mpe lokwa mona azali na poto abia makambo wana eza yango suna tina te naza suna mposa na nga koto ndeko na biso ya mobali na poto bandeko na nga bana poto bana Ombolo TV ndenge kaka tobetaka masolo na biso sans oublier petit sœur na kati ya Ombolo TV Rosette Kalonji naboseni te petite sœur ya masolo moyebi ya solo nila Kalonji
okomona ekala mingi te mpo mwana wana soki abandi oyemba awa makambo bandeko na nga mwana mobali ya 25 ans na poto 3 ans après donc babebe na biso na bapasa bakomi na 3 ans ndenge so mobali asali accident asalaki mwana asali 1 mois na coma maobi makoma ndeko na so mobali babi mwana tambola esprit ezalata komi paralysé à partir ya makoma et bien informé mpe na bino mobota lisusu ezalaki bandeko na nga lisolo apasi baboteka ye moko mwa mobali poto mpe tantine asa 36 ans libala ekomi elengi akomi véhicule akomi bamaison d'habillement donc famille pena bakomo se retrouve na nsima ndeko na biso basi ya poto bamama ya poto ndeko na biso mobali na kati ya hôpital abandi olela binzambe nasali nini mabe nini nasali na mokili afandi abi mais naolela oui mais naza na bana comme bacontact ezalaki toujours ndeko na biso mobali aza bengi ndeko na biso asi ayebisabi nde naza na problème grave nasaki accident tala mais nde naza boye nakomi na posa bana nga ndeko na biso mwasi abi tika boye pardon nzambe nayesi bino masolo ebandi ndeko na biso mwasi abi tika loba boye pardon yo ozalaka na bana te ozalaka na bana te ndeko na biso mobali abi moni makambo nabombango na motema na nga mais na kao nakomi nakomi na posa bana kuna informe baparent na nga baluka yo kutu oyokana parce que nakolinga jamais na perdre bango nyonso mibale ndenge mwasi olingi nasala nini okobomelanga libala papa toyokanaki na yo bayeke no oza na posa bana te oke na yo natikana mikumba na nga bana lelo nzambe asunganga olingi osala nga nini bamama poto bandeko na biso mibali ya poto mama lela butu momba fièvre yaka te mobali atune o te santé ezodera ozoka mama stress bref bandeko na nga nde toloba na ministre nde toloba boye ndeko na biso mwasi aza na besoin lisumi na bino botuna nga nini mobali apota bibo ok nakobomelo mpe libala te mais sala de façon que na bana na mapasi tindelanga moko na opesa bacontact ya moto bokutane oluka mbona otindelanga moko yo potika ata na moko mpo nga na perdre te soki oboyi nayebisi baparent na nga baye barécupere bango nyonso mibale mpo baza bana na ngai bandeko na ngai mama na biso trouble donc na miso nde tovandi ya toloba boye ayebi te asala nini akoyebisa mobali nde nini parce que mobali aza maître avocat donc nde toloba boye bana mikanda na bango nyonso eza na commune eza partout donc talaka maître avocat bana Mbolo TV mon boss Didier Mbolo tosala nini toyebise nini yango wana tosengi bino bana poto koza kolanda biso na kati ya Mbolo TV banimero na biso eza wana bokomela biso bobenga biso boyebisa biso toyebisa asala nini soki mpe abi atinda mwana moko akotinda ndenge nini akoyesa mobali mwana moko akenda wapi bayiba ye asala accident nga na bino tobonga